Tango na pseko ki pona kolanda émission bino bokolingaka mingi émission ebengami ete émission masolo. Émission masolo ezali émission oye koloba kobele masolo ya monene ya Papa Simon Kimbangu pe lingomba na ye. Na mokola lelo ndenge ezali bomesono na biso tozali na invité na biso tokobenga ye papa na biso auti na mboka Kinshasa RDC azali na biso awa na mboka France nde yango wana radio pe télévision ratelki eye kokutana na papa na biso mpo ete toka kosolola masolo ya monene ya Papa Simon Kimbangu. Papa mbote na yo. Mbote mi papa. Ezali sengo mingi pe topesi yo merci mingi papa na bolingo oyo lakisi epai na biso bana na yo ondimi koyamba biso na mokola lelo mpo ete toka kosolola moke masolo na kati na émission oyo ebengami émission masolo. Pana ngai na kotikolo maloba o se présenter o lobela biso ce qui yozali nani na mokili okosala ka musala nini pe na kati na lingomba soki ozali nani na kati na lingomba. Papa na tikilo maloba. Merci. Ya solo da yoki mutuna na mwayo komilimbo ede na ngona likamote ngai komona ngai lisika liama hahema ndanda medongo nazali mundimi ya lingomba ya biso ya kibangiste pe na titre ya pasteur nazali pona mosala ya mokili oyo ya mwa mbongo pona liaka na bana nga zalaka na kati ya la police nationale ya Congo nazali inspecteur général adjoint en charge de l'appui et gestion na kati ya inspection générale à la police. Police kabwani sigala bitene mibali minene commissariat général oyo commandé ba troupe nyonso ya la police na Congo na pe inspection générale organe ba créer yango pour na contrôle inspection na audit surtout pour te faire respecter droit de l'homme na kati ya la police nationale. Mosala nga na sala ka yango wana pote bande konyoso ba yeba te sikoyo makambo ya droit de l'homme po bali ko tout ko ba te police doit respecter droit de l'homme te yango l'état sala ki organe ya biso te to sala ka yango to contrôler bango so police ya BBC to ba do konzu do nyokolo ba asibalterne biso to tala makambo wana na kati ya lingomba na dali pasteur pe na dali président de l'audit kibangiste po ete ba continue biso ya lingomba pe ba bungi na koki pe kutuna bango mituna ndenge bino moko boyebi yango. Merci mingi ya solo bandeko balandi radio télévision kimbangiste to biso to koyoka ndenge nini papa na biso ami lakisi liboso na biso po ete toyeba soki ye azali nani. Donc na ndenge tozali kolanda ngai tokobenga ye le général Lisika. Ya solo papa ezali sengo mingi pe topesi yo merci
merci ya mingi pambate na ezali na batu mingi te oyo bakomi kitisaka mpo ete kosolola masolo papa Simon Kimbangu kati na lolaka ya radio télévision Kimbangiste. Tomoni yo na mboka en France tolingi toyeba papa voyage na yo mobembo na yo awa na mboka France na Paris ezali mobembo moko familial privé ou bien touristique. Ya solo mobembo mwangai mobembo moko officiel to bengamaki na police ya Union Européenne to ya kosala o benga voyage d'études to ye police ya Union Européenne bengaki biso ba généraux na ka inspection générale ya la police po te to ya kotala mai bango za sala po biso dali organi ya sika bango basala ngo kala to ya kotala makapo na bango to mwa ndambo to ko kamata po to améliorer to bongisa bizaleli ya musala mwa biso bongo te dali mobembo mwa l'état ya poto bango bato abengi biso bongo to kende liboso na Belgique na police belge tali mai maleki kuna basa ba conférence to lo kuna pe to yego na France ba biso na bakonzi ya minene ya police ya France awa to kende pe na préfet ya police yango na makamyo sango esili kuna bebe to kabwa na bango. Donc papa général Lisika donc makambo yo oye komona a oye kozwa mwa awa yango wana okomema na mboka pona botiango en place po ete kosala yango na mboka na biso na RDC. Oui to oyo to moni ya malamu biso to kamata oyo pe to moni te kokite to tiki yango mais lo bango ya police ya kala to ba bibeko ya biso na l'état mi za ko s'inspirer mi zali ko landa mingi mibeko mi ya bango awa yango wana to ko tala porte to sika nini mwa boko so ezali de sika nini biso to sosoli malamu te masolo na bango to sosola malamu poto yiba ndenge ni to sengo sala mboka na biso. Merci papa général ya solo général Lisika azali pasteur mais pasteur communal ou bien fonction ya ozanango na kati na Lingomba. Na kati ya Lingomba nga nazali auditeur nazali pasteur chargé ya audit lokola te soko na kati ya Lingomba likambo moko liza kobonga te bakoki kopesa ngai porte na landela yango ba oyo bobengi na français les tenants et les aboutissants to yebisa na mokonzi ya bule pon yende mokonzi ya manso ayeba ndenge nini ezali mosala ngai yango na paroisse moko te kasi nga nazali mpo na niveau international. Ah oui. Les nommé papa biye pourquoi à la machine na likamwana collège et se réunir ba tinga ba désigner ngai ba nazali. Merci mingi ya solo papa tozali sengo mingi pona koyoka yo ezali na ngai fier pona komona yo na ko répéter maloba mokonzi aloba kina biso na mbulo oyo moboyo papa da ko insister ala ko lendisa da ko nyata pote tolemba mabondeli te tolanda oyo ateka biso mikolo so bolingo mibeko misala et puis esengo ezali koya na baye bazali kosalela nzambe na solo donc boye ba esengo oui mais esengo wana ezali koya mpona baye bazali kosalela nzambe na solo pe tobanga eloko moko te na bilobaloba bato bazali kolobaloba tobanga eloko moko te tokolonga nzambe pe akosala likambo monene oyo na ye lisalema na mokili te donc mpona yango tomilengele tomibongisa mpo te biso pe tokoleka na lisiba wana toleka na ndenge ya malamu malamu tuna moto amibongisa bato na Lingomba ya Kinshasa mwa likambo moko na kosingali wana ndenge nazomona liwali de mwa mingi libembe tozolanda na mwa mingi kasi ezali pe tozali pe kokanisa te wana makanisi na ngai tozali kokanisa te makambo tolapaka ndai ntango tosenga pardon tolayaka ndai te oyo akozongela kokufa me lokola tozali kokoka te yango wana bamosi liwali yeli biso kasi nalinga kosingali te sika mwa mouvement ezali makasi ya liwa bato bazokufa mwa mingi me moto motifi na ye kasi eza kozala mwa eza kolanda.
Mais papa, pour la likamwana ya liwa pendengo utu ko bimisango étant que pasteur ozala ka chaque fois na mokonzabule. Pourquoi ko lobela mokonzabule likamwa te poete ameka ko lembisango mamuke? Pambataza na pouvoir nyonso ya ko lembisa yango. Mais ada ko lembisa, so ka lembisa kitembe to sito silie. Ada ko lembisa ya solo kote wana il faut ndimate ya lembisa ka pe ada ko salisa biso mingi. Poso wa salisa ki biso na yango tembe to silinga na yo. Po moto na moto ngi to dali ayebi umwete na sala ki mpe batel abominga ite. Ndenge yeso tuna kine oya sali na likamutaka mudali banga bwaka. Donc ndenge to dali bandimi awa atande ngi baza ko kabiso ebele à travers ba radio na ba. Oya ko tombola musavida sala kama bete atombola akabadali banga bwaka na television. Moto biso nyoso sala kama be. Na limbisa biso. Makambo esalamaki na le 3 octobre papa. Yo omonelaki yango ndenge nini? Pona ngai d'abord na tondi na esengo. Na nene esengo makasi pamba te na fandi na demondimi tango ya ancien régime politique na pe nouveau régime otozana ngolelo. Pamba te liboso wana tozalaki na mwa ngai soko bita atango kimangiste takmo o kamwa son moins hésitation mais au sala kaka ndenge wana ozakobona okasi ozalaki na mwa bobangi. Mais sika wa bisto komi na koki ufungola koloba polele makambo puisque tata na biso de ba prononcer qui était ba benga qui était azali héros national dikambo wana ekomisa biso mapeka. Omoni pamba te moto nyonso mikili nyonso mizali awa so ba bengi héros national ba pesa kae babanga kae. Po sika moto sika pamba finga yo ba kofinga na yo pe ko faire valoir ba diplôme binu utonda na poto awa bozana ba diplôme ni na ndenge. Kuna pe na mboka diplôme da ndenge na ndenge nyonso sika ko pesa ma respect yango ndenge batala ki biso liboso lokola te mongamba te onini motako ba sute oya koloba ya to meka mala na diplôme ko make up moi to zana ba diplôme yango ngai nga sa ki ko de guerre donc moninga pe asali na armée to wapi akulu banali kambote yo so ko zaki ingénieur ya kambo ya bina télévision ko de moninga pe musi ingénieur kuna ko ya ko solo nai. Donc tu banga bango na eleka mokote mais pona nga personnellement comme il y a les 3 na tondi na 5 na 5 pona ni papa bakate e kange maka na mboka wana na kana mbanzangu e ko fungo mape na mbanzangu donc to kende bisu nyosa bengisa ki bisu belé to kende to zalaki belé na mbanzangu mukolo wana ba to na mone no boyike wa bato ndenge wana kwa mukolo wana te na stade ya mbanzangu plein à craquer et si comme tu bois kateli banga yikita na mabele pa basaki beta moto ezalaki te stade nyonso tonda yo tonda batu pa ko yo kotate na libanda na nini batondi makasi donc mukolo monene papa pe tonda ki na 5 ba déclaration ba konti ba lobaki wana ba envoyer gouvernement ba yaki ba lobaki makamwa ya minene nyonso ya 5 ya ko sepela mon ko banda gouverneur ba Congo gouverneur ya Kinshasa ministre de la justice donc batu nyonso wana te ya gouverneur ya Katanga batu balobaka mingi et puis à monene oyo ba chef coutumier balobaki ba chef coutumier basaki déclaration moko solennelle yaki na bikela kala la bango ba tandi wana matiti Mikasa Makemba na nini litoko batandi mposi ankoi ba matisa ki papa na likolo ba kamati pe mbonda bango ba betaka ba pesi ba bi ba déclarer ba lobi lelo yo biso tutsongi selio bu konsina yo na makambo na nyos yo moko mema biso na kansi bolanda ki malamu yo moko mema biso otambusa biso pon ki ndoki ba magie ba maçonnerie ba biloko ni na ndenge ba mikari tout ça et bebi simboka na biso to lingi yango lisusu te mindele ba yeli biso makambo na ndenge na ndenge to boyango. Donc yonde siga mema biso ba matisi papa te makina yeloko na bango wana kolo ya mposi ankoi pe ba pesa ki mbonda te to beta ba betenga kango bato yango wana oyo ndi wana ikaki bongo na mikolo ya sima mikolo ya lelo yo to yoko kande sango te selo bango ba kanisa ki tamba ko papa ko mata wana ako be ya pe akufi. Selon bango. Oui, puis c'est qui plan déjà ba qui plan na bango bongo ça kité bondogi na bango nyos ba tuana te soko papa simoka ka meki wana boye pouvoir ne esili pa ko kufa mais ba moni a telemi pe asimi pe mbonda te esili akei eloko moko sali ete ba yebi ya solo so ndingi ba dai ko kanga yawa ba yebi bien que papa da nzambe moni po moto ya pamba o mata biloko na bango wana ko telema te
bango ba ebi yango ndenge toza kotala nga na bango. Le 3 octobre, papa, on dirait que bandimi bapusanaki pembeni ya Nzambe. Papa le batubelaki bakendaki na ba commune batubeli. Mais toye komona ke on dirait de après le 3 octobre batu on dirait bazongi na bango lisusu kaka ndenge bazalaki liboso, la haine eza nango kaka, bolingo ezalaki makasi na pembeni le 3 octobre, mais sikoyo ezongi nango ndenge tozalaki ba division eye. Papa pona yo kokolo bana bisoni. Wana ezobe mon pepe ya satana po tokoloba be satana mpe angalaka te ngai te, mais ezobele bandimi ya ba événement eze malamu te. Papa te ya biso tolingana yango na bandaki na maloba wate tata zoloba bolingo mibeko pe misala so tokangani kana makambo wana nde tokolonga tango balaki po tokoma na événement le 3 octobre basingaki totubela tobondelaki mingi pe totubelaki pe mingi omoni totubelaki mingi. Alors ba mosu ba zongeli makambo na bango be ya mabe ba o bato ya mabe ko sepela te tango lobito lingana ya do linya nde ko luka te boka bwana eske bo fana te boze ba ndeko bozo solo la bien bozo kabelana bozo teana ba mosu musana bango tia lokuta ko loba makambo ya mabe ko luka ko sala masumu. Bon kembo ya tata Simo Kimbangu eza ko yoyo kembo yango de pona ba petwe ayem bino de ba choriste nzembo ezali bele na ba choriste nyonso ba ebiango nzembo bisengo ya papa Simo eza ko ya eze bisengo pona ba petwe donc soko mi petolite yo moko za mitia na libulu lokola siga tozo landa kulumbembe po papa okena kulumbembe ko fungola kuna ndako wana ezali so alobito mi petola ya lobi onso yo lingo mi petola te mais yo moko mona mabe okuzo bisengo ngo te pa alobito so tango yo fungwana toko sepela oya linga kolia nyama akolia nyama oya linga kolia mbisi akolia mbisi donc mutu na mutu ko sepela mais ko sepela yango je crois que c'est toujours sous condition te il faut mi petola so ko tiki masumu te o bisengo ya pasi mo ko yango te akoko lobana mukuse nengo wana kasi bawe balingi te yo moko moni to sala makasi ndenge bibiso loko wana lobande to sala makasi to lingana to lakisa bolingo penza ndenge zalaka linga moninga ndenge yo moko bilingaka ata mutu akolinga te na miboma na misala boye te olingi misala malamu sala pe moninga no malamu na bino awa abino na mboka na biso na moni bozo ko kana pete bolingo ya solo ezalewa te. Ya solo bandeko tozali kolanda papa na biso ndenge ya uti na mboka musika kasi aye kote ya biso likamuna bolingo ndenge to uti kolobake a uti ko bimsali kamuna kulumbimbi moto na moto amilengele mpoete soki yo okangamika kana mabe yebaka yango ke mabe e kofuta yo ndenge papa Simo Kimbangu kenga na uti kolobake moto na moto alanda tata na ye. Ya solo papa général Lisika pambate ezana nga fier pona ko benga yo na moni ozali ko mi bombama po ete to benga kombo na te kasi nga na ko bimisa yango na kata tele po ezana nga fier pesengo ya ko benga papa na ngai général Lisika. Ya solo papa o uti ko bimisa likamuna kulumbimbi peto yebi ke papa tous les mardis na agenda na ye ezali ke akoktsala voyage na ye na kulumbimbi kuna na Mbanza Congo na Angola. Mais papa koki pe ko lobela biso voyage yango ezali ko bongama ndenge nini pe ezali nini na likambo wana. Wana ezali likambo ezali Nzambe makambo ezali ndenge alobaka mfala isumko ndanga kote a décider na mokolo te pamba te ezali makambo ya gouvernement yebi biso to banga mingi l'état to saka l'état ezali fo gouvernement ya Angola na gouvernement ya biso ya Congo na République démocratique ba yo kana bien ya mibale pe na UNESCO pe. Donc on dit que va trois organes l'état ya Brazzaville l'état ya Angola na l'état ya Congo Kinshasa ba yo kana ba bongisa et puis UNESCO porte dikambwana ko salima a décider na date terme ko salima. Donc papa tonto lobake papa Simo Kimbangu kangani ye mutako pesa bango date ou bien kozela bango ndenge ba ko bongisa ou bien ko busala na bunzambe na ye po ete bango pe bakanga date ya solo bonzambe ne kozanga te nyonso tu bonzambe ne kozala melo kwa banga pesa ka priorité to saka bakonzi
bakonzi ya l'État bazali impliqué po te bayokana bongo ya kopesa date certainement ko inspirer date mais ya ko dicter te ko imposer te akotikela l'État mingi kwa l'État ya nini ya Angola ye muta ko yamba bapaya ya sala mais ngwana de ba vinga pesa kasina lingi pena ko se mêler na ngote po ne de ba makambo ya haute spiritualité de tikali domaine privé ya papa Simon Kimbangu kiangani kasi yango ko salma ndenge azoloba na biso mais pona ko déterminer mokolo akoyebisa biso nyonso atokoka na abino na ngate ko yokango. Yesolo papa tozali ko continuer émission na biso d'aller sengo mingi papa likamsu to lito tuna tant que tomoni pe yo zali soldat oza soldat na kati na mboka na biso na RDC oza général mais tomoni ete na tangu na kala batu bazalaki koloba babandaki ko reprocher bakimbangiste ke mpona nini papa Diangenda a tia basoda banako za la pembeni na ye mais lelo toye komona na papa Simon Kimbangu kiangani tangu mususu pe tozali komona ba soldat pembeni na ye est-ce que likambo na yo etant que na kanza oyebi rolo ba soma moke pour la sécurité mokonzi toyebi que c'est que rolo bango te kasi moi moke koko bikoye po te bato bazali kolanda ba ko comprendre pour na nini ba kozala ka pembeni wana. Mais yo moko yebi en malamu ndenge si olobi aze mokonzi monene yo babatela ye omoni ata soko mona la église catholique Rome batia ba soda ya pape kaka pour la sécurité donc a pe biso ya biso dinga ipinate po nalobani tozo sala kaka ekokiseli kaka ye nzambe amikoki na makambo manso mais po te mona na te okwa yade na musuni oyo te babatela ye pe kaka to kengele pe kaka mais mais motu moko akoko détailler wa te ndenge nini basala kapo ya kobatela mokonzi mais ndenge lo mona ba soda ba policier oui ba policier bazali pembeni na mokonzi pona mosala wango ya sécurité publique ko sécuriser mokonzi ndenge za ba konzi na ya mokili na ya nzambe na bato ya misolo bazoke bazo sécuriser bango ndenge wala sécuriser pe mokonzi na biso kasi ye moko azami ko kala makambo maso tozali wala kaka kuna bikokiseli dabi ya mikoki ya nzambe mon amikoki mais to bakisi ya musuni pote adela musuni oyo bongo to batela ka musuni wala. Merci papa général Yasolo ezali sengo ndenge tozali kozonga saka ka esengo na esengo ndenge moko akolobaka ntsai voka ntsai ko donc ntsai eza na ngai pamba te na ndenge ozali ko limbolela biso na bamituna oyo tobongisaki na mokolo ya lelo mais lisolo nino ko betela biso oyo yo ozalaki na papa Kisolokele ngai na kukoloba wana kaka ndenge alingaka kokende avant ndenge tata Diangenda alobaka tata Kisolokele amonaki bakpoko soki koleka na mokili awa alingaka adzonga na ndenge tobengaka kokufa avant adzonga akende pena mama mwilu papa Diangenda loka ye muta kengeleke biloko nyonso wana ake kokuta kuna pena mama mwilu Kisolokele yo kusala nini awa non kuzonga ya na zongi bona lembi musala mingi adete okolemba te adzongisaki ete pa yo na vie na mokili oyo adzongisa ete Diangenda adzongisaki Kisolokele alinga koleka asotaki barrière pale kakuna alinga kuzonga ndenge wana kasi te ifali akadzo adzila mikolo mikoka ndenge mikokaki wana akufa normalement pe akende ndenge ake omoni makambo ya na deka na témoignage privé mais wana de témoignage privé tango asimba kanga na moto mokolo mususu na monaki makambo mingi donc ikambo na bana ko sa ko raconter awa ete ndenge non na makambo na ebisa bino baleki te pour particulièrement pour makambo ya papa pour na papa Kisolokele kasi na ebisa be témoignage ndenge papa Diangenda moto alobaka mpena alobaka na ndako nzambe nous ana lisolo ko betela biso pour papa Diangenda totikili maloba te masolo ya bamonganga batata na biso tuno benga bana jeteki basala ba théâtre ya raconter ba événement ba historique particulière na pana bato wana bana batata na biso omoni papa Diangenda sali makambo mingi ba miracle izali na ndelote omoni ndenge abimiselaki ba mokolo musiba zaki na kamba ba musicien bana musicien ba yango po mazaki na loka kolia te
ah tokolia nini bon akendeki na sima ya ndako na musicien moko atiaki loboko na mai abimisaki carton ya makayabo mobimba ya kitoko baye balambi bale bon loboko kana mobimisa carton makayabo poni na mai te apesi kaka ba musicien na ndenge mutuka bango na nzilo akendeke na nzilo kunzuku na Brazzaville essence sila kana mutuka essence sila ki pe alobaka la bango batia mai pe komaki nini essence omoni na la volée tata ki se dialunga na pe asala ki alobaki na ndeko mondimi nazaki na ndeko moko azaki essence pe sila kaye albert basuba wana na kati pe basuba ki komaki essence motu ke tambule te komi na ndako na pas na problème moko te makambo ezali ebele pona ko banda sorte bandi ba témoignage na bango ezali mingi donc loko na ko ebisa na mokuse yango te to banga bango ne bazoloba bazali ya sol banzambe ngai moko ko poso ele kai na asenga ki papa simo kimba kianga ninga za ko kangai wana na papa na okikuna pio mingi mais na ko na ko na ko kate na ko fate sali sa pote kiti sakti tina mwa mo pepe malili yango kita abi d'accord tanga la yena kiti na Bruxelles na to bazo malili ti ba tunyo so bazo CPA ba mona kiti malili est presque tellement kolowana ngate yabo donc el kamoto sai kuna oui peut te vendre pour son bimbe leki to ki malili ya makasite ba tunyo so bino ko bozala ka bo mona kiti température moko ezalaki tout à fait normal biso pe ba wayi mosika to kutume température yango ndenge wana omoni ndenge bani siko kitama moke mo kasi poso biso to yaki wana eloko moko te ezalaki température yaki normal ndenge to sengaki papa simo kimba na ko témoigner wa vraiment sala ki yango bonga de mokonzi ya biloko nyonso wana ndenge na bible gomi pa kolo yesu taka kitaki mo pepe nana ko sa be nzambe oui ndenge be yewana commander te température changer yewana za ko kabiso soka dinga bebisa biso na bino akoko bebisa kana pasi mo kimba okera oui yewana bongisi ngana température na taboli malamu pe na zo tsonga na ngai kitoko ye mutaka kitisa ki mwa ndamu mwa pio le kaki abato kaki bato zo kufa si de suite na pio to sengeli bino boyibe pe ba sengi ya ko me biso to senga yikuna pota kitisa moke dingwa donc si ko soki yo zongi na yo e matina ngondi susu bien akitika ka ya dari libre o wana to baka bino ndebo benga kalika mona français na bino souveraineté azali na souveraineté boete azali akolbo ya lobi soko alingi akokela biso ma rapporte ati apesa bino mwa e bana ko zonga malamu e zongi malamu libera soko pa lobi te beba susu lobi na tonga makasi e bebi Tant que moni kendengi yo yaki papa bate yo senga kike naza ko kende kuna na moni soki yo kena yo ndire ko zonga na mosusu te ngana ebite na ko confirmer yo tete e ko zonga te kasi ngana ebite to senga kitaki disa ayesa mwa mulungi awa pote biso bat bauti na ba 32 degrés kuna to ko kuta bwe mwa degré moko acceptable ndengwana ana to tuna ebipe to kuta kyango na ndimi. Oui, mais papa général, na yebite na ndenge na grade aux anango na la police, vous allez général monene, vous allez kotambu sabatu ebele. Vraiment, bon, c'est vrai que vous dites que l'obake, bon, comme une fière, yako bengama, ya solo kimbangiste. Mais na ba place musu ba bureau musu pe bozala kake bo place bokuta na kana ndengi boyaki awa ozalo pe kaka na fier ya koloba koza kimbangiste ou bien ba place musu ko bomba pe aduka pona ngai ne na koloba lelo bino bato zo mona nzambe pa zo mona ngai na data na esika moko na ko banga ko mitanga kibangise zaite esika moko isusu na ko mitanga ngo zaite puisque lokwa na mboko ya ngai RDC président na ngai moko Joseph Kabila amoni kibangisi badali bat balingiye bon na komi bomba pe na nani pona mi bomba te na zeki bangisa te ba proclamer motadali héros national président vika yebi ba voter payer massivement bon na komi bomba pe na nani pona ba tenga zeki bangisa te na invité na Zambia nini non ngai voilà question na dali kutango alors du jour te dali écarté ngana zene siko na ko banga komi tanga kibangisa te tozali ko
kende na suka émission na biso kasi tokopema mwa moke esimande biso no soto wuti kolanda loyembo ndenge ba wuti koyembela biso yango tobandi kokende kobele merci koyo na suka ya émission na biso ndenge tozali kosolola na yo na bamituna na biso na kanisa motuna oyo biso totuni yo te kasi papa yo monike bana batuni motuna oyo te me ngai posa na ngeza lakini aloba likambu oyo biso totuni te koki kolobela biso yango. Merci. Likambo nga koloba wa likambo makambo ya bolingo. Soko buda kolingana ya solo. Parce que ngai pamba te tango bana ya bandeko na ngai ya Saint-Denis bayaki na Kinshasa na yambaki bango to sololaki bango. Tana monaki fanfare ya Saint-Denis ke. Fanfare ya Saint-Ouen ke. Bato na fanfare na bango. Na tunaki te bana so bolinga nini na okaki biyano bisepelisa henga ite. Nango na lingaki ko vérifier ba sone ba solo bolingani ya solo makasi. Na moni te si ekomi moi malamu. Mais comme il malamu mingi te pour l'événement il est le 12. Soko le 12 oyo le ki dimanche le ki avant dernier dimanche soko ele kakite tangu basilisa bazwa ki kokoso ba ya kubomba ne pena bino mbele pesinga S5. Lokola bakendeki na bandako wana nde na moni lokola te bakambonyo setonga kana point mort. Di kamuna di ko insiste te bo sala effort bo sala bo kasi
pote bolingana wana penza na salire na kosenga bino avec insistance papa Simon Kimbangu kiyanga ya totala te bosala makasi pote bayeba te tozali kaka moto moko et puis na kosenga bino recommandation na yebi ke dali pasi boluka komisombela ya bino esika po ya lingaka tozaka ba locataire te kuna na moka ko recommander biso ada ko lobate mondimi na mondimi ana kishasa ada na esika ndako pe abombela nga chambre pona nini ba pa ba kuya na mikolo ya simi ebele ba ko pesa mo pa ya ole loger ye ole isaye aya ka pa ke na ndako nzambe kaso to ziba locataire yo locataire ko fadisa moto api bonga na mokilima poto bino bozali a mwa mingi bozana ndako te bozika ka ko louer bon location ngo ezali na suka te bo banda kosaka mwa stratégie na yebite tozala misala mina kamba kasi bosala ka pe mwa to ben ango ekonzo mwa moke mutu na mutu ndenge azali ata na problème azangi kosa mwa kesi ya épargne te bino pe kosa mwa compte épargne awa pot comment consommer la tasse moki mbangu mabele na esika na ye tozana mabele te likambo wana nde tozanga soni na mawa bosala makasi awa na Paris pena mikilio so ya mpoto esika lingomba lidali bozwa mabele ya tata Kimbangu tozala ka ba locataire éternel te tozali locataire oui mais to ba tata alobi to kosomba bo banda ta okende kopesa to sala comme compte et zala d'une manière permanente bo chaque tinsani bo biemba bo longola kata poussière botiaka pote ke na compte épargne to kozwa ka ndako mo mususu ba wa pesa ba crédit mingi dingomba kokota kozwa mwa crédit akosomba sika tukuluye nini appartement monene zala ndako na biso ya libela wana ndi bozela to mayele ao mayele mazangi bino te bosala maso masengeli boye ko ba technique nyonso tu ya kubumba mbongo po bosomba ndako na biso tokokuza ba locataire éternel te ndenge likambisala mwana disala ma lisusu te to sala makasi ya kosomba na biso mabele ezale sika tata Simon Kimbangu moni o tokosala makama na biso nyonso tu toza ba locataire éternel ata bobola ngweza to yebi to ba pauvre mais tokoza ba pauvre ngo d'une manière éternelle teta bosenga ngona mabondeli nzambe akotia maboko ukosutuka kaka mutu moko pa kabeli biso to ya participer bebele to sombi ndako atuka wana binu bana nyonso ya poto na recommander na binu bandimi nyonso ya poto boluka mwa solution ya kuziba ndako to koza ba locataire éternel te voilà recommandation na ngamo kwa ngwana pe recommandation ya bolinga na makasi voilà bana na ngai eloko ngai tata na bino na liga ko lobela bino ya ngwana bosala makasi likamusu na lobili ko hibongi te ko tunga sima to ko limba ndenge nini kasi pona recommandation te loko nina liga na loba likambo wana ya bolingo zate bosala tout pote bolinga merci ya solo bande ko balani radio télévision Kimbangiste to komi na suka émission na biso to uti koyoka papa na biso le général Lisika na makambo nyonso oyo auti koloba na biso ninto ko bakisa eloko musu ezalite ndenge moka uti koloba yango kaka ke mwana papa Simon Kimbangu tozali koyoka biso nyonso oyo papa Simon Kimbangu kianga nazali koloba na biso ya solo bazali ya solo tozoko mona ye azali moto kazali moto lokola ngai na yote pambate ye ayeba secret oyo biso to yebite ba bombami kasi ye ayebi yango wana mwana papa Simon Kimbangu zala fier ndenge auti koloba yango ke toluka tata na biso ezali ye bana nzambe malamu bomi lukana poete boyeba ndenge bokoki kosala kasi ndenge papa auti koloba bolingo mibeko pe misala ba division totika yango eza nango na tina moko te division ekomemaka eloko moko te totala ndenge tobandaki na mikili ya poto kowela jusqu'à présent moto moko aza na diplôme nango azali te moto moko akokoloba te ke ngai na zwa boye ezali te mpona badivision yango wana tosukisi wana topesi bino merci mingi na ndenge bolandi biso na émission na bino bokolingaka mingi émission masolo